Voilà, salut, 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 bonjour. Bonjour, balandi nyonso ya BBC, ba bonjour, ba bonsoir. La grande famille eko dépendre kaka na air oyo bokoyamba vidéo na biso. Shalom, shalom, shalom. Shalom na ba babone nyonso ya BBC. Shalom, shalom famille Libota. Shalom na bino. Bonsoir, bonjour. J'espère que non boza bien. Biso pe par la grâce de Dieu, ça va. Notre Dieu fait grâce. Alors, merci na bandeko nyonso oyo batindi nga ba message mama BBC, bonne guérison, bonne guérison, et voilà, merci na bino nyonso na bao pe bakomela nga na ba commentaire, merci déjà. Je vais mieux par rapport à ndenge kosu kingo nani voix ekendaki, maintenant ça va malgré tozo continuer toujours traitement na biso. Vraiment merci na bandeko nyonso oyo bayokelaki nga mawa, ma BBC mongongo eke wapi. Voilà, voilà bandeko, kota aimer, partager. Soki eza mbala liboso, s'abonner, ekosala vraiment biso bien. Et voilà, titre na biso bomoni, photo ya miniature na biso mpe bomoni yango. Naye nasala mwa analyse par rapport à makambo yango. Bon, eza kikongosa te, mais eza juste constat moko namoni, ou encore eza déjà vision de loin. Namoni déjà liboso ndenge ekozala. Soki ekozala bien mpona bato mosusu, ekozala mpe mabe mpona bato mosusu. Je vois, bomoni, je crois bomoni nani photo eza wana, Poutine de l'écriture. Je crois déjà que non, Poutine azongi déjà, hein? Biso nyonso toyebi que non, Poutine azalaki na Belgique. Je crois lelo il fallait déjà akoma déjà na Congo. Soki déjà sa akomi, ba bon retour na ye. Et vraiment tokumisi Nzambe parce que abatelaki ye, akendaki na ye mpe azongi na ye. Alors c'est au moins ça, la grande famille. Boaime, bopartage, bomatisela bafocus. Naosala analyse moko ya bato ya mitu. Vraiment bozala attentif ya koyoka vraiment analyse na nga. Eza mpe na ndenge ya bien te, eza na ndenge ya mabe te, mais eza na ndenge moko ke non, bocomprendre nini nazoloba. Tomoni Poutine, notre artiste comédienne oyo alati polo ya rose, eza Naomi Lokwa. Naomi Lokwa, déjà toyebi ke no, ye mpe aza parmi babonbon, ba no babonbon ya mama Loketo. E nga nalandaka Poutine partout. Tozotala film moko eza Acculé, soki Acculé elo mwa bongo, na chaîne ya Omarika Bongo, oyo Poutine de l'écriture mpe aza kuna. Baza kutu en couple na Omari Kabongo e mwana na bango eza nani, Naomi Lokwa. Maintenant, question na ngai eza, toyebaka déjà ke no, mama Loketo alingaka bato mosusu bazala pembeni ya Bellevie te, oyo peut-être donc ye akomisa bato mosusu baprivé oyo bakoki okóma, bakoki ozala en contact peut-être na baoyo asolola na bango te. Nasali analyse, nalobi na film oyo tozotala ya Omar, Michou mpe azali na kati. Je me suis demandé soki peut-être Omari atiaka Michou mwana ya Bellevie, ou encore tableau moko. Toyebi te film yango ndenge ekosuka, soki Bellevie bakokutana na Michou, toyebi te na bafilm yango, parce que ntango batournaka bafilm, eza juste bazwaka batemps ya nayebi ke no, naza peut-être na 10 minutes na ngai na tableau oyo, nasala, nasisa, nazwa bisaka na nga, nakende. Siko question na ngai eza soki peut-être, parce que Bellevie ndenge aza na, oki jamais koboya koservir Omari na chaîne na ye, parce que ayebi ke no, Omari mpe ayaka koservir ye na chaîne na ye. Bana oyo, bana ya mama Loketo, baza bana oyo tokoki oloba ke no, baza bapeti mpe ya kati ya Omari, comme pour dire que no, bango mpe nde baza na, bakoki mpe jamais koboya Omari soki abengi bango na film, baboya. Et puis bakoki koboya te, parce que eza mpe ya ofele te, ozwa mbongo nao. Maintenant, question na nga eza soki ezalaki Michou nde peut-être, ou encore Michou soki bakokutana peut-être tableau moko na Bellevie, ekozala risque ya Michou ya ke non, mama Loketo abengana ye pembeni na ye. Nalingi naloba boye bandeko, mama loketo akenda nango mabe. Les gens ne me comprennent toujours pas lorsque nga nayaka kosala analyse. Mama loketo akendaka nango mabe, abanda nango mabe, apréféra koboya baoyo aye abanda na bango mosala oyo na pasi naye koboya bana bana oyo baye lelo lobi te, bamishu banini te. Balobaka toujours faut kotala place outa. Mama loketo, pour elle, lorsque afongoli chaîne na ye, elle a préféré ya koboya bato na ye mpenza ya kati. Lorsque nazoba bato ya kati, toki oloba bene nota nano Ursile Peshanga, toki oloba lisusu nani, Lea Ndaya. Toyebi histoire ya ye na Lea Ndaya. Il fallait pas ezala oyo eza lelo entre ye na Lea Ndaya et après na Bellevie. Lelo bana ozwa, peut-être obenda bango soi-disant babonbon, omemi, ozwi bango lokwa baprivé. Est-ce que tu avais bien réfléchi? Parce que lelo elekelanga, bandeko, ti lelo elekelanga ya komona Linda aza lisusu na SB te, Gatibi aza lisusu na SB te. Baluki na bango liberté na bango, baza libre e liberté na bango balingi même pas ezala ya bitumba. Donc balobaka swa bala bamibimeli kaka na kimia. Bino bokontinue kofinga bango, bango batosi. Donc basaleli vision na bango, basaleli vision na bango ya koloba ke non, on a voulu être libre. Parce que bino bokontinue kofinga bango, boyebi te ke non, bosungi nde bango na nini, na liberté oyo bango babanda oluka. Sikoyo nani akozala perdante? Parce que bana oyo ndenge baye wana, baza bana moko oyo il faut toyeba ke non, koya na bango na théâtre, peut-être Ursile asepelisa bango, Poutine asepelisa bango, mama loketo asepelisa bango. C'est-à-dire que non, ndenge baza wana, baza na baidole na bango. Ndenge bayaki wana, bino boza bato moko boye, boyambi bango, boencadre bango, mais bokomisa bango baprivé te. Lorsque ya kolobaki non, oyo aza bureau na nga, babonbon na nga, ozokode bango, ozoyebisa bango babiloko moko boye oyo lobi ekozala point faible na yo epa na bango. Donc baoyebi déjà faiblesse na yo nyonso. Moto atikali mutu na préféré ata ya ke non, mama loketo, ifale otikala ata na baninga na yo oyo banda na bango théâtre. Oyo lelo okomisa bango badémon mpo na bana oyo baye lobi, oyo baza na besoin ya visibilité, baza na besoin babima. Batali, bamoni ke non, ye abima déjà, aokende bapoto kwenda vutuka, avandisa déjà kombo. Tokozala peut-être limité. Mpo na nini? Botala Grâce Luzolo. Grâce Luzolo azalaka ne na parti pris te. Soki bobengi ye koto, ake asali na ye théâtre. Donc aza na principe, ayebi ke non, soki na mitie ke non, naza moto oyo eza limitation ya mosala na nga. So otali mpe bien, bana na balinda, bagatibi nyonso wana, peut-être code wana bazwi yango epa Grâce Luzolo. Siko ah, nani, bon, nayebi te, je ne pense pas bana oyo batika mpe komanke Bellevie te. Bellevie mpe akoki koboya te soki bapesi bango plateau, le nani, tableau plutôt, ya koloba ke non, tableau okojoue na mutu boye. Bafinga Bellevie te. Bellevie akosala mosala oyo ayeli, esili, abimi, akei. Sikoyo nga question na ngai, soki ye sikoyo mama loketo amoni peut-être tableau moko boye, Michou na Bellevie, aobengana Bellevie pembeni, bakofinga Bellevie sur le, na, bakofinga nani, akobengana nani, Michou pembeni, bakofinga Michou. Ah, bato bakoya kofinga Michou. Nyonso wana ezolakisa nini? Nyonso wana ezolakisa ke non, il fallait pas ozwa bana wana, okomisa bango baprivé. Encadre bango, c'est tout. Kokode bango babiloko moko ya bien te oyo lobi ezalela yo point faible. Donc ezala point faible. Linda ndenge aza na aza, elle est aussi capable, elle est aussi prête ya koya kobimisa makambo awa, réseaux sociaux awa eningana na niveau moko pas comme possible. Mais akosalela yango te. Prière na ye ezalaki ke non, peut-être amibendana, azala na ye libre lokwa bato nyonso. Lokola aresir déjà mission na ye na prière na ye déjà eh, Nzambe a exauce yango, aza na temps koya koloba loba biloko mosusu te mpo ekobebisele mpe cachet. Beta amibimela kimia nde na ba Gatsby. Sikoyo natuni, qui est perdante? Qui est perdante? Ondimi na okoboya bandeko na yo. Bana no baza na bango na problème te. Baza na problème te. Mais il fallait ozala na stratégie ya comment ya, ya koya comment ko évoluer na bana. Eza pe conseil bandeko. Eza conseil parce que omoni liboso tokende. Nanu mama loketo abambani te, aobambana bien. Parce que bano baza na besoin liberté. Eza kaka bato ya mayele nde bakokomprendre analyse na nga. Sikoyo ntango omona bango nyonso eh, bana yango bakomi kaka oyo alingi akende boye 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 boye, yo moko sikoyo oya kose retrouver oza yo moko osimbi mutu déjà trop tard, oboya déjà bandeko na yo. Okoki mpe kokanga bana wana te jusqu'à quand? Parce que yo déjà osala kombo, ovandisa déjà na yo makambo likolo nango, ozwi mpe libala ya mondele, soki ya solo mpe lokuta nga na bino toyebi te. Soit disant oke epa mobali na Suisse, mais oza na appartement. Bino toza na bino awa. La grande famille, bo aimer, bo partager, s'il vous plaît. Aimez, partagez. Vraiment. Mama Loketo aza na donc akobamba na mabe liboso. Départ ezalaki mabe. Baza ba acteur, baza ba actrice, baza ba comédienne. Ba bana ba elobi, fallait osala ke no ba peso respect. Nde ba bando komona elo na, na télévision, oyo omona mosusu, eh, nga na bando otala, na bando otala mama Sila, j'étais encore trop petite et tout et tout et tout. Il fallait otika bango na, na, na position wana. Mais yo ozwi bango, ba bombo, okode bango, okotisa bango ba biloko moko boye oyo déjà bayebi faiblesse na yo. Bayebi faiblesse na yo. Eza propre te. Yaya atikali yaya. Mutu atikali pe mutu. Siko na minute oyo bana peut-être oyo ozwaki peut-être ba bombo. Lelo bakomi kopakata moko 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 alingi ne liberté. Oye ko se retrouver peut-être oye ko se retrouver que no bango nyonso balingi na bango liberté. Siko okozala yo moko na conscience moko ya kimia te parce que oyebi que no, ah, bana na bayebi faiblesse na nga. Bana na bandaki koyebisa bango boye. Ah, lelo bana na botaka nde bato bazwaki vertige. Botaka ndenge bato bazwaki vertige ya komona Gatsby na restaurant ya Bellevue na mariage ya Léa. Boyebi même pas relation nini oyo eza entre Gatsby na Léa po Gatsby a se retrouver kuna. Est-ce que bozo comprendre que non? Risque moko ya mabe, danger ya mabe eza liboso. Ata ndenge aza wana mama Loketo, ata azo baluka mataka ba avion et tout et tout, ba délire wana nyonso azo sala wana, elle souffre intérieurement. Ya koloba que non bana na bayebi faiblesse na nga. Il me fallait pas, c'est déjà trop tard. Bozalaki na groupe Simba na bozalaki bosi boyebani na bino bino nyonso, bozalaki bosi boyebani na ba Bellevue, na ba, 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 ba Popine, bino nyonso kuna na ba Ursule Pechanga, bozalaki bosi boyebani bien. Oyebi ke non, ah, mwana mai ndenge ake boye eza boye eza boye, boyebi. Parce que boyebani bovandi longtemps. Siko bana moko baye opesi bango ba confiance, okode bango, tie ba nini tout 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 tout. Bayebi faiblesse na yo. Linda ndenge aza wana, ayebi faiblesse ya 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 Sila bien. Envers bandeko na ye, ayebi tout. Comme pour dire que non, ye moko pe mama loketo wana, prière ne eza kaka que non, Linda apanzana te. Maintenant, à quoi bon? Ya ndenge obandaki yango. À quoi bon? Bomoni ke a perdre mama loketo, a perdre, abambani mabe, ba, ba, mabe mabe efutamaka awa na se, ata ewumeli ndenge nini, suka na suka kaka. Bevi aza na problème na bana wana nyonso tu te. Bana wana mpe baza na problème na Bellevue te. La preuve en est que Gatsby approuvaki monde entier. Eh, mwa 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 mobali ana nzoto mike ana aza makambo eh. Azwi na ye bakoto atie na, na matoi. Bino bokanisi ke no Gatsby ndenge azalaki wana azwi uniforme ya mariage ya Lea, amemi yango na epa tailleur, basaleli ye chemise wana taille alataki wana. Asukoli mai, atie chemise, atie parfum na ye kwikukwikuku ti na restaurant Bellevue. Ake na mariage ya Lea. Bino bokanisi ntango abandaki kokende wana azalaki na mutu na ye, ayebaki te ke no oyo eza matière, koya na ngai awa eza matière. Sa ayebaki. Ayebaki. Pourquoi asali yango mpe alobi naza ta kuna te? Alingi liberté. Eza déjà faiblesse ya mama Loketo. Bo comprendre analyse na nga, eza mama Loketo akendaki nango mabe na minute oyo aosimba mutu parce que aza pe na ba conseiller ya bien te. Ba président bango nyonso ba, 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 nakoki oloba keno ba mulekelai, ba, ba, ba président baza pe ba, bato ya mavwanga. Donc bakutani donc ekiri nyonso ou encore entourage nyonso ba bato ya mavwanga. Soit disant nani na ye attaché de presse na ye songere munene. Era bovanda bovandisa mpenza bobi danger ezoya, danger ezoya. Baosimbisa touche sans pour autant le savoir. Bandeko bo aimer, bo partager. Nalobi na nga mabe te, peut-être eza na bato mosusu, eh, yo olukaka nini? Nalukaka eloko moko te, naoloba vérité. Mais vérité na nga oyo, peut-être bato mosusu baoya ko, eh, bebe sa alobaka. Nalobaki. Naoloba. Naoloba. Ata ke no a jouer asilisi azwi bisaka na ye akei ya, mais ba jouer na Bellevue. Po mama Loketo alingaka te ke non bato na ye. La preuve aneke totikala komona Gatsby na restaurant Bellevue te. Moyen nyata azalaki na, aza na problème na Bellevue te. Po Gatsby soki azalaki na problème na Bellevue, le apesi invitation alingi aya okota wana te. Alakisi déjà mokili ke non naza nanu un na problème na kolo restaurant te. Bokotia biso na mulangi jusqu'à quand? Eh bana balingi liberté. Oboyaki bato. Baoya yo ya kati. Ofingi bango, ofingisi ba parents na bango. Bande omoni bana wana balinda wana ba Gatsby. Bana wana bayebi de donc nde baza wana. Ba, kovanda kimia na bavandi, bomona bango te ke no babangi ou baza na somo, baza na somo te. Na ba, na Gatsby, na Linda, na Mama Loketo, mutu aza na kimia te eza Mama Loketo. Vous savez pourquoi? Parce que Mama Loketo, tango bazali na Mama Loketo, Gatsby alingaka anyata na restaurant te. Alingaka anyata na restaurant te. Bazokana na, ba, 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 baza na problème na Bellevue te, eh? Mais akokaki konyata te parce que azalaki pembeni ya nani? Ya Mama Loketo. Siko bo, bobenda nanu bilili wana ya Keno Gatsby lelo akoti restaurant ya Bellevue. E choqué nani de plus malgré tomonaki bayaki kofinga Gatsby. Eko choqué nani de plus? Eko choqué Mama Loketo. Et nanu akomi choqué te, ako, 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 ako se retrouver. Je crois ata na minute oyo soki aza mutu moko, azala mutu moko ya sens ou encore conscience ezongaka ye. Akoba na sala mabe ya koboya bandeko na nga. Tovanda to se supporter na ba makambo ebele. Soki lelo lobi kuna Omar apesi tableau moko Bellevue pa a jouer na nani? Na Michou. Ou encore quand nde tomonaka pe pa Ursule Peshanga pa jouaka pa Omar. Bana na baza na baproblème na bango te. Est ce que bozo comprendre place naza? Baza na problème na Bellevue te, baza na problème na Ursule Peshanga te. Mais baza bana moko boye batiela bango déjà mindelo moko boye ya koloba keno bino awa boleka te. La preuve en est que tomona balinda wana ba Gatsby. Siko question na ngai parce que bana na minute balakisi déjà que non baza na besoin liberté. So sikoyo esalemi ke no tableau moko ebetami kaka bongo ndenge na oloba awa. Ndoko bengana pe lisusu na Michou. Omona te ke no nde place oyo. Sikoyo na minute oyo aza na eloko ya koloba te pa Michou parce que soki pe Michou lisusu abimi pembeni na ye ekobamba ye lisusu de plus. Sikoyo yango nalobi eh départ commencement na ye ezalaki mabe. Azalaki moto akoboya baninga na ye te. Il fallait garder relation. Est-ce que vous comprendre analyse dans la place naza? Elle pouvait tout faire, mais akoboya bandeko na ye te ya banda na bango musala oyo. Parce que mutu na mutu azo azo gérer makambo na ye si peshanga ba boutique kuna ba salon koto oyo nani Poutine koto oyo deux chaînes il faut akotisa film koto akotisa film koto oyo donc mutu il faut esala. Comprendre nga bino bato boyaka na misapi na commentaire naye koloba te ke non Michou aza na problème na Poutine Naomi na soki Naomi susu eh, c'est qui la fille ici Naomi Loko aza na problème na Poutine aza na problème na Poutine te sikoyo problème eza ke no bango nde na mama na bango kuna relation ekozala kaka bien soki amoni bango ke no ba jouer koto boye nde place oyo nazoya kolakisa ke non il, il ne fallait pas akende na makambo ndenge akenda ya koboya koekarte baninga na ye epuis koekarte baninga na ye na sens nini na sens ya kobetize ya kosalir ya kobosana ata bolamu basalela ye mpo na bana oyo baye lobi lobi oyo oyo il fallait peut-être yo nde oencadre bango bien mais olakisi faiblesse na yo epa bana wana mama loketo ndenge aza nalalaka heure moko ata na se heure moko ata atiaka kaka na prière linda linda n'ose même pas kobimisa ba audio n'ose même pas n'ose pas parce que linda yebi nyonso ya kati Gatsby mpe toloba te mais baza na temps wana te basi bazwi nde délivrance basi bazwi délivrance eloko babandaki koluka peut-être ya temps molai bazalaki basi bacomprendre babi ah, tokende yango mabe mosala botala peut-être grâce luzolo ndenge azalaka alors baza bana moko boye il fallait kotika ata bonton bofinga bango wana bosungi susu nde bango bien bamilongola lisusu bien na eh, pembeni ya mama loketo na bino bref c'était au moins ça je voulais juste eh, kosolola ya koloba ke non namona déjà danger liboso eh. Poutine aza na problème na bana oyo te soki esali ke non gesho abengi atie bato peut-être na bana eh, nani omari mpe atie bango plateau moko ababoya baoboya te nde baza na bazwizwi bakashe na bango ti eza mosala sikoyo na miniti oyo nani nde akoyoka motema pasi de plus Bo comprendre place oyo, bo comprendre analyse na nga ya koloba que non il fallait même pas mama loketo asala ba biloko asalaka wana ya koboya baninga na ye mpo ye afongoli chaîne bato bapema te eteya mpe na bato mosusu Kolakisaka ba faiblesse liboso ya bato ezalaka bien te. Prière ya mama loketo Gatsby aloba eloko moko te, Linda pe aloba eloko moko te. Donc na minute oyo donc ye ndenge aza wana soki Michou akoki jouer partout aza na eloko ya koloba na ye te avanda kimia parce que aza déjà na, na aza déjà eh, na motambo aza déjà na, na, na piège déjà oyo elakisi eke non aza, ma, aza, aza mutu mabe balobaka kaka le temps nde epesaka raison et voilà boyeme bopartage. Totala film nalandi Poutine kuna epa epa Omari. Mwana bango Naomi Lokwa. Baza couple na nani na Omari. Eza kisongi songi te. Na se na nga analyse oyo ya ke non mitu. Mama Loketo asalaka bien. Asalaka mabe. Asalaka mabe. Ya koboya baninga na ye. Mosapi moko etongaka te. Bana oyo babandaki koluka ba liberté depuis kala. Surtout balinda wana na ba Gatsby. Oyo Michou kutu tokoki otya ye te parce que ye na miniti oyo kande bazobondela ye. Ti ayebi déjà faiblesse na bino. Ntango akobeta bino bord. Yawe Nzambe. Ayebi déjà faiblesse na bino. Mawa, mawa. Bref, c'était au moins ça bandeko. Bo aimer bo partager. Focus toujours na film na biso totala to banda lobi. Je vous aime. Bisous. Bye.